Ouais, balobi monde entier, bana monde entier. Chaîne Nabino Sikayango ya YouTube. Chaîne Nabino Kitoko ya propre. Yo, yebi kombu ya chaîne ite. Esther Luzolo TV. Babi la chaîne qui reflète la vérité. Chaîne Kitoko ya propre. Oyo bana, papa, maman, bavandi ba Hollanda. Et ate ba chaîne pamba. Papa moyata le ate na bana place moko. Bon s'abonner massivement. Esther Luzolo TV. Monde entier. 5 continents. Continent d'Afrique. Continent d'Asie. Amérique. Océanie. Abonnez-vous massivement. Babi chaîne ya Kitoko ya ngoyo. Documentaire, théâtre, musique, émission. Yangoyo nakati ya Esther Luzolo TV. C'est quoi? Comme ça, gars. Wana kuseko nini? Biso nstoke kuna. Kunate. Oh kunate. Kotoyo, tokei kotoyo. Esther Luzolo TV. Esther Luzolo TV. Nulle part ailleurs. Koba Elena, mais Koba Chikitina TPC, c'est bits, Tiakou, c'est rec, c'est critiqué massivement. S'abonner massivement. Biso to s'abonner. Papa Koba moi la maman. Na Esther Luzolo TV Makambu. S'abonner. Beaucoup sentir makamba bien. Elodi no bobola tsebiso wana. Elodi wana. Check. Mbote mingi bandeko balanda Esther Luzolo TV. Bo s'abonner toujours na Esther Luzolo TV. Boko zala de cité. Aonde sika bo mesina ko zoba news ya kitoko, bagag ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, beluba kitoko, ba émission ya kitoko. Lelo nazali na sengo ko présenter bino émission oyo pambate. Bolanda ndenge ba musulman basili kosambela mokolo ya lobi babengi yango Idil Adara ndenge bafetaki yango toujours na se ya confinement na commune ya Kinshasa précisément na ville ya Kinshasa précisément na commune ya Njili. Bolanda ndenge ba musulman basili kosambela na se ya confinement basili kosambela fete oyo babengi Idil Adara. Tobosani te mama Goshi Esther Luzolo, mama na Gabriela molongani ya Santo Noa Tek Silence d'Or, papa na Kenaya bambote belé na kati ya Paris sika bozali na bosanité Bobette Tek Luzolo molongani ya pasteur na bien kubie na Luzolo na kati ya Paris bambote belé na tali kuna na Boshum na moni noko Garita Mako Lokeba molongani ya mama Nono Kivuvu na kati ya Boshum wana Musa Manzambi azolela toujours ba héros wana ekosala kitoko to Inex Maimona lobi azora toujours ba héros ndebo mesena ko pesa biso ekosala kitoko to na bosanité kuna na moni Serge de Wawa na kati Strasbourg na bosanité Levitou Sevo mère double talaka yo Levitou Sevo mère double na kati Paris wana mama na Kevin Randy Victoria bambote belé na bosanité belle mayanga na kati États-Unis. Musa Manzambi azole toujours ba basket ola kaki biso na bosanité Carmel Mbuta mama na Keilan na kati ya Paris wana bambote belé merci maman nazoki déjà ba héros nanga na ozela ka ekomelanga na maboko meza déjà merci beaucoup na bosanité Tété Thérèse mwasi kitoko na kati États-Unis wana mwasi ya Regen Mayanga na bosanité merci di Mayanga mwana ya Regen Mayanga tozozela toujours ba basket ola kaki biso. Bo s'abonner toujours na Esther Luzolo TV boko zela de cité na moni kuna mama Godelive Masamba mama na Gauche Esther Luzolo bambote belé maman plein de bonnes choses à vous na bosanité député Banzuzi na kati ya Turquie na ozela toujours les solo wana na moni kuna na Afrique du Sud master na ngai maestro Ziko na bosani yote Jordache Mangono maître Schwag nature belge bambote belé Jean-Louis Tana na ville Momblé na moni kuna Joseline Makuta mwana mama Longi na Antona Luanda na moni Noeli Manitu Roki ayozali ngai ya kati na moni kuna Salama Mundele molongani ya Joana na kati ya Lunda na moni kuna Maser Isabelle Luzaisu na bosanité Vini wa chez petit na double nationalité na moni kuna Charlie Visignati na kati ya Paris na ozela toujours ba héros la kaki ngai mama Julie Dimbo Gracia na bosanité de Douala autrement dit Juma Mutambongo makasi na kati ya Luanda wana Steph Mambe ingénieur Ben Kimamba na moni kuna ingénieur Dikiyamba lesage na bosanité
baoyo bamesana kosala biso to vivre na moni kuna ma belle sœur Bijou Palata na kata Strasbourg bambote belebele na moni na sima caméra Inex Maimona MP4 centrale King Toussaint Magloire Kikela Paluko na moni bino bo s'abonner toujours na Stère Luzolo TV beaucoup ça de cité tout l'année ba musulman bazali ko sambela à suivre check. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah adada bi khalqihi wa ni'matihi. والصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا وأشرفنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل حق تقاته. هذا يوم عظيم يوم عيد هذا كل المسلمين والمسلمات. نابندك الإسلام ناتورمكسي على katikati na makumi siwe sengele zonge paina ye ala oyo nde azo makumi si katikati na bikela munyo so ya keli katikati na mokili pe katikati na nini wanini mati hii pe katikati na bobolamu na ye nyonso oyo ate katikati na bikela muna ye bena bongo si matosengeli sambela ezala epai na oyo motina mi nzambe toma na biso molakisi na biso oyo alokumu toma na biso Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ndeba ndeko Islam tolobi ya solo conseil na ngai moko pe na bino to banga nzambe to continue ko banga nzambe ndenge to wuti ko bima katikati na yango haka tukati na bobangi oyo ezali ya solo ndenge na bobangi oyo ezali te poto sala ki karen ndeta ke bobangi nzambe na mokolo moko mais etika la continuer to tika bobangi nzambe ya libela haka tukati na bobangi penza ya solo asa ya manzui oyo ezali mokolo moko ya monene epai na biso bamizulima ya mibali mpe bamizulima ya basi aza badaha bikiso te Ibrahim wa Ismail nde oyo ezali tokala ngo mokuse oyo ezali mokolo oyo ewiti katikati na iswa oyo toyebi ewiti katikati na toma ya nzambe Abraham mpe katikati na mwana ya Ismail wa iskala Ibrahim ali ibnihi Ismail tangu Abraham alobaki na mwana ya Ismail ya bunaya ini raa fi manami ani azbaruka mazatara alibina mwana yeye mwana ngai nazwi na vision katikati na butu nzamba alexi ngai na vision ngai nazali ko egorije yo mazatara yo lobi nini wakala Ismail ya abati ifalu matumuruna satajiduni inshallah mina swabirina alobi papa na ngai sala ndenge omoni na vision sala yango soki nzamba sungi ngai okokutana na kozala patient na yango sala oyo nzamba tindio tala leso monene ya patience
oyo soki mpona biso lelo mwana akokima bandi koganga papa ndoki papa oyo fona bomaye kaka tala ye alinga boma ngai nde oyo ezali leso ya patience katikati na biso bandimi nde sikoyo ntango ayebisa tala ye soki nzambe asungi ngai okokuta ngai mina sabirin parmi bapatient wa iza sayan ibrahima kasaya ma ismail nsima nango abraham nde azwaki mwana na ye histoire ezali molai me tozali kozwa na badetail nde azwi mwana na ye ismail abongami mpona akeli koegorge ye yani amemi ye katikati na esika ila mina na esika tobengi ya mina oyo ezali katikati kuna na Arabie Saoudite amemi ye na esika wana mpo akeli koegorge ye nde sikoyo mwana oyo alobi na papa na ye ya abati ij'ala kambayan fi sabiri na patience naza nango ya solo ezali kasi namoni malamu oluka bando moko to oluka itendi moko okanga na miso po ntango na koegorge ngai oyoka mawa te po soki totendi ngana na miso okoyoka mawa okotika nde kanga ngai miso na ngai po ntango koegorge ngai miso na biso etana te po oegorge nga malamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tala leso ya munene nsima yango Abraham tangu alingi akanga ye wajaa shaitwana ila Ibrahim alayhi salam shaitwani aye alobi ya Ibrahima maza turidu an taktulu awladi sabiyan Abraham pona nini olingo egorge mwana na yo ya kitoko boye kaka Abraham azwi mabanga ya kaluset abandi kolapide shaitani ndele yango etikala side na esika wana ya mina bato bakei pelerinage na esika wana balokotaka mabanga seti babambaka shaitani sumakala ila Ismail shaitani atiki te alobi na Ismail ya bunaya yeyo mwana pona nini omitiki boye tata na yo ayo koegorge yo kaka awa sanke yo ose défendre ata moke otiki kaka abumo kaka boye wa akaza Ismail so azwi mabanga seti abandi kolapide shaitani pona kolakisa ete ayini bango fiti na oyo elingi ekwesa bondimi ya bango nde balapide mabanga nde nsima na yango Abraham akangi Ismail bandi na miso ntango akangi ye bandi alalisi ye malamu azwi mbeli na ye akala sikini azwi mbeli na ye po aegorge ye na simbi ye na kingo ntango azali koegorge ye mbeli oyo ezali koboya kokata azokotia ndenge kosiaka lokola na taba mbeli oyo ezokata te suma raduba Ibrahim alayhi salam Abraham asiliki azwi mbeli oyo abandi yango likolo libanga ya kayu ya munene mbeli oyo ekati libanga kayu tangu ekati libanga wakala Ibrahim ya sikini lima katwa aidi lahmani pona nini olembani kokata mosuni ya pamba me okati libanga ndenge nini alobi okati libanga ndenge nini nde nsima na yango ntango azali kokalisa bongo ndenge tolobi tozala mokuse nsima na yango nzambe atali akokisi vision wana mpe mwana oyo atosi maloba ya nzambe mpe azali na bondimi epai na nzambe mpe na bondimi epai ya tata na ye na maloba alobaki suma anzala minas samai malaikatin ma'aranan nsima na yango nde nzambe akitisi kowuta likolo ange oyo azali kokita kowuta likolo na ebwele ya kitoko mpenza na ebwele ya kitoko azali kokita na yango wakala Allahu akbaru Allahu akbaru Allahu akbaru summa sama Abraham alayhi salam kala la ilaha illallahu Allahu akbar summa sama Ismail wakala Allahu akbar walillahi alhamdu ndele yango askari oyo nde tozali koloba nde ange oyo azali kokita azali kokumisa nzambe alobi nzambe aleki monene nzambe aleki monene nzambe aleki monene azali koya na nyama wana nde oyo eza nini nzambe nde achange egorgement wana na mwana na kopesa ebwele ya kitoko oyo Abraham aegorge deja esi amoni bondimi na ye esi amoni deja bobangi ya nzambe esi amoni deja confesse nzambe nzambe sikoyo achange egorgement wana apesi ebwele ya kitoko aegorge na pesi ya mwana nde ange wana azali kokita
nde azali kokumisa nzambe aleki monene nzambe aleki monene nde Abraham ayoki mongongo oyo ye palobi nzambe mosusu azali te kaka Allah solo makumisi nde ezali ya ye nde Ismaël mpe ayoki mpe arépondre alobi nzambe aleki monene nde kaka ye nzambe nde makumisi ezali epai na ye nde yango azikari oyo to zikiri oyo nde tolobaka yango katikati na biso la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamdu oyo musulman esengeli sikoyo azala kokumisa na yango nzambe parce que ezali nde événement oyo tozali kofete lelo nde ezali tina événement oyo tozali kocelebre bokati ebweli na biso ye mokolo lelo nde ezali na cause oyo mpo nzambe nde achangeaki égorgement ya mwana katikati na ebwele ya kitoko yango nde ezali epai na biso oyo eye ezaleli katikati na feti oyo nzambe nde alobi natili bino yango feti oyo na change katikati na bino bafeti natili bafeti mibale idil fitiri wa idil adwa oyo ezali epai na biso sharia ezali na mbeko ya islamu bafeti mibale oyo ya idil fitiri na idil adwa oyo tozali kofete mokolo lelo ya ibadala eyeba ndeko islam me toyeba ete ezali feti te ozwango na conception lokola bonne année lokola Noël donc ezali permis na yo pe na pokwa osape na yo okei pe na place moko songolo oyo toyebi ya succès okei pe kofanda kuna toza na feti lelo ezali mokolo oyo te ozwa yango lokola feti oyo ya bandaswara katikati na yo olia oyo ezangi ntina me tomalobi kulu washrabu bolia bomela lihududu la na kotia limiti ya nzambe katikati na bino yani haza ayamu tashrik ndenge tobandi lelo tozali kokota tokoti na mikolo oyo ezali mokolo misatu ya feti epai na biso feti oyo ezali na mikolo misatu oyo tolobi katikati na yango mana islamu bisu ya mihi oyo epekisi yo musulman ogene katikati na mikolo oyo ata yo imani eleki ndenge nini lobi kolomaka te samedi lobi ngala mukili aza na suna te mana epekisami epai na biso mikolo oyo misato okanga karemi te ezali ayama tashrik ezali mikolo oyo ya feti musulman oyo azali na moyen esengeli kulu washrabu bolia bomela na moyen bozali na yango me na nini lihududu la na kotia limiti ya nzambe edini koloba na yo olia oyo ezali halali na yo olia te oyo ezali haram na omela te oyo ezali haram olia oyo ezali halali nde katikati na yango sikoyo ezali te yo bimi na kei awa ata bato bazali komona te na soki bamanipaka wana bamanipaka na bani kosoma na bani komela yango parce que tozaka na feti na yango oyeba ezali haram oyeba ete ezali haram tosepela na oyo ezali ibada al ibadati manahu ismu jamia mayudu lahu wayabdwahu ibada ezali oyo limite oyo nzambe atieli biso na mai oyo nzambe azali kosepela na yango mpe nzambe azali koagreye yango yo sikoyo ndeko musulman kokende te contraire na yango mpe omela oyo ezali ya malamu nde sikoyo na bongo nde kosala ete moto oyo abimisi katikati na mikolo oyo azali na moyen alesa lelo lobi tina dimanche na moyen ozali na yango nde sikoyo katikati na yango nde kozala parmi mai oyo ya malamu katikati na biso nde torespecte te totosi katikati na événement oyo ya kitoko oyo nzambe atie katikati na biso lokola événement ya ibadala bandeko islam ndenge tozali koloba awa nde ezali katikati na mai oyo mpe ezali feti oyo tolobi awa me ezali feti oyo te etindi te katikati na bashabab na bajene bokende kolia bokende komela kasi yo oprofite na keimpolitesse na yo ozali na respect te même na ndako bato kei toza na feti okoti kaka boye bibi wapi biloko pesa biwapi te ezali bongo te adabu ya islamu ezali feti me yo kei epai na bato esengeli orespecte mpe limite okomi kuna na botosi omivandisi soki eloko ezali nde baserviri yo me tosala te ndenge tosalaka katikati omoi na soni nayambaki vraimen bato awa me vraiment nayebi te na soni nakoki suti do bato bakamati kilukoso nyonso babimisi yango meme esika oyo esengi te
bazali ko manifester yango nde oyo ezali dini islam te. Islam ezali na limite, islam ezali na banzela oyo mutu esengeli asuka ndako na ngai te na kosuka awa miloko na yete kaka ezaka ndaka musulman yamukola feti wamba na moko tina ndako biloko eza wapi lakisa ngai bibi wapi nzungu wana te nde esengeli oyo adabu oyo tozala na yango nde kosala ete katikati na respect oyo nde tokolakisa sikoyo libanda epai na bato ete islamu nde ezali religion botosi, islamu nde ezali religion oyo ezali base na sharia na mibeko oyo islamu esili biso ndenge tozali kosala oyo ezali te en vain mais tozali kosala yango par rapport ya l'événement oyo nzambe alakisi biso katikati na islam oyo elekaki liboso na biso nde yango tozali kosala bafeti oyo kouta na l'événement oyo tolobi awa ya Abraham katikati na Ismail nde nsima na yango ndenge nzambe sikoyo andimeli bango misala na bango misala nini balakisaki imani confiance epai na nzambe balakisaki soburu oyo esengi mondimi azala na yango oyo epesali leso epai na biso tozalaka na soburu tozalaka na confiance epai na nzambe moto akoki kozala ta na moboti na ye alobeli kaka moko boye mabe na yo oyeba kopatiente katikati na yango oyeba ndenge nini okorépondre yango to oyeba ndenge nini okoconcevoir likambo wana ezali te ke nsima yo bimi papa biso azalaka ndoki mpo alobeki na ngai boye te nde islam ezali wana te nde leso yango touti kozwa awa na mokusi oyo tolobi awa histoire oyo ezali na detei molai mpenza me ngonga na biso tolobi ke nde ezali mokuse nde tokatikati na mokuse nde ismael atosaki tata na ye na maloba oyo alobaki tata sala kaka oyo barekomande epai na yo alobaki te ke ayo tata oyo ezali ndoki nakofana susu awa te obiene koyebisa bafamille yo lingo bonga ngai te alobi kaka soki nzambe asungi ngai nde okomona ngai parmi bapatient ya ibadala usui kumwa iyaya napesi bino conseil na ngai moko tozala parmi bapatient tozala parmi bandimie malamu oyo bobangi na biso nde ekotinda biso kaka na misala malamu akokanga mokolo ya arafa mokolo ya arafa nde ezalaki mokolo ya lobi 9e jour oyo bato oyo baza na pèlerinage kuna bakendaki kosala pèlerinage na esika oyo ya arafa pamba te esika wana soki moto asali pèlerinage akomi wana te pèlerinage na ye endimami te il faut akoma esika wana nde babengi arafa ezali esika oyo adamu na eve bakutanaki nde babengi esika ya koyebana nde adamu awuti boye eve awuti boye bakutani batunani yo nani ye batuni yo nani nde bakutani wana place wana nde yango babengi yango arafa donc ezali place ya koyebana nde sikoyo nde 9e jour ya sana zulhijja nde ezali mokolo oyo bato bazalaka na pèlerinage kuna nde bakendaka na esika wana kosala bariti wana sikoyo biso bato oyo tozwi moya kokoma kuna te tozala bamboka na biso nde tosalaka kareme ya mokolo oyo tosalaki lobi me kareme wana profete alobi moto oyo akangi kareme ya mokolo wana ayeba ete nzambe akolimbisa ye to alimbisi ye masumu na ye oyo elekaki na oyo ekoya tala grâce ya nzambe alobi kareme mokolo moko pamba suyamu yama arafa ya mokolo moko pamba ndenge tokangaki yango na nia ete mpona nzambe kaka ndenge okayitaka mokolo wana moko nzambe alimbisi yo masumu na yo oyo elekaki na oyo ekoya nde na yango esengi kati na biso nde tozala koprofite na bolamu oyo tokomona moke me na mokolo suka ekozala kilo epai na nzambe na bolamu oyo nde tokontinue kosala yango katikati na imani na biso katikati na banzoto na biso na kosala misala ya malamu oyo tokomona yango moke me na mokolo suka ekopese kilo tala oyo mokolo moko pamba balimbiso ye masumu elekaki na oyo ekoyaka adunia haza makanu amal mokili oyo ezali esika ya mosala yama akhira yama makanu jaza me mokolo suka ekozala ote nzambe lelo ngai susu nasala basodaka ekozala te nakanga bakareme ekozala te mokolo suka nde ekozala kaka bisika moto azwa lifuta na ye me makanu amal nde ezali na mokili awa bisika ya mosala ozali na makasi ozali na mayele ozali kitoko esengeli osala yango mpo na nzambe me ezala te na kitoko na ngai nde ezali mpo na kosala mai oyo esengeli te lokola ezali na makasi na ngai esengeli natelemaka na coin nabana kokale bato na machete nabotola bato oyo ezali islamu te katikati na bajeune nde esengeli tozala na soboro na yo ozwi nanu te
na Android na zanina ngote nzamba kopesa ngai kaka na azukesha kitoko te nzamba kopesa ngai mais lokola ngai fulana zanina Android ngai pe fona zanango na tele mala pona butu na simba lishet pona boto la mutu pona zanango ba muna ngai pe na koka de islamu te eseli to kela katikati na misala ya de mwana toza la patience yango nde leso oyo tozui awa toza la patience ni de pa na Nzambe nde na bongo Nzambe akondimila biso imani na biso pe akondimila biso misala na biso nde pona kosuka nde Islam nde rappel oyo tosali awa tolobi nde kozonga na biso sikoyo nde tokozonga na zikiri oyo tolobi awa la ilaha Allahu akbaru Allahu akbaru Allahu akbaru la ilaha illallah Allahu akbar wa lillahi alhamdu mais soni ezala makambo oyo te malamu oyo moto yiko kumisa Nzambe tazoka nango soni eba ndeko Islam nde senga na biso nde tozala ko glorifier mikolo na biso nde oyo ezali kaka contrainte nde sali ete tozali kosala na bisika boye mais muswali oyo tosambelaka tangu tosambelaka nde profita lobaki ba musulman babima kosambela libanda pona nini poni alobaki basala na mosquée te alobaki bobima libanda poni ni ezala visibilité batu bamona Islam yango tokona kosambela na ba terrain pona visiter Islam to panzana boyaki boye bozongela boye bowutaki boye bokende nzela wana ndenge tozali awa pe suna atoyilaki boye ozonga ta nzela oyo after oyelaki boye zonga ta boye ezali malamu soki nzela ezali kaka oyo oyelaki boye zonga ta boye oyelaki boye zonga ta boye mais soki po zongi boye eza na ramu te ko so zongi boye non ezali lisumu te ezali lisumu te kaka suna profita lo dika kapona kolakisa Islam eza na visibilité ndena yango ezali parmi yango nde tosimba bazikiri oyo kobanda lelo ti tokoma mokolo ya dimanche ndenge tokebisi tobeti setie tokeba na limite ya Nzambe tolia tomela oyo ezali halal tomikebisa na baramu yokende te na jeune atanga kundulpe bamanipaka banini na poche naza komela yango soki na banini mosusu ezalaka wana soki bakimbiko soki nini ezali kaka fete ekipe susu te na te ezali bongo te kulu washirabu lidudula tolia tomela na limite wa adabu Islam na respect Islam kende ko lié ko tala ndeko na yo abembisi yo na respect nyonso ba pesa yo oyo lié okelo ko mfuka bakolo ndaku te okelo ko menacer bakolo ndaku te mais eza na respect okuti alhamdulillah okuti te alhamdulillah okeye pa mosusu pe ndela bongo ezali conseil oyo na mipesi ngai moko pe na pesa pa na bino ba ndeko Islam kaka na mai oyo ekoseli Islam nde tolobi mais ko bezali ebele kasi ngonga na biso nde ezalaka limité nde sola oyo pe ezalaka na tango oyo ezalaka fa pona nini po tozalaka na carême sima nde tofungolaka nde bandeko Islam mai oyo tolobi awa Nzambe asalisa biso andime na biso carême oyo tosalaki ete alimisa biso solo masumu na biso elekaki pe na oyo ekoya pamba te Nzambe nde azangisaka te na promesse na ye Nzambe asalisa biso kati na mai oyo nyonso baposa na biso kati na carême tokanaki Nzambe asunga biso na baposa na biso na bafacilité nyonso arepondre biso kati na baluwa na biso Nzambe oyo biso salimi kakatano ezali mitungisi baposa na biso Nzambe andimila biso yango Nzambe asunga Islam pe ba musulman Nzambe abatela biso kati na fitna oyo maladi zali kati na biso Nzambe acha shifa kati na mboka na biso Nzambe acha shifa kati na mboka na biso yenda pesa ka shifa rabbana atina fi dunya hasana wa fi akhirati hasana wa qina azabannar allahumma ya mujibu da'wata sijabani innaka antas samiu alim wa tubu alaina ya maulana innaka tawwabur rahim allahumma ya mujibu astajibu la innaka antas samiu alim rabbana innaka ghafurur rahim ya mujibu da'wati allahumma innana samina munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amana allahumma faghfir lana zunubana wa kafri anna sayiatina wa tawaffana ma al-abrari rabbana atina min ladunka rahma wa aylana min amrina rashadan allahumma ya mujibu da'wati laka tawakkalna mujibu da'wati allahumma taqabbal minna wansuna islam wal muslimina allahumma la taj'alna fitnatan lil qawmil zalimina wa najinna bi rahmatika min al-qawmil kafirina allahumma inni as'aluka shifa'uka innaka anta shafi allahumma inni as'aluka shifa'uka innaka anta shafi allahumma ya rabban nasa azhiba basa washfi anta shafi
la shifa ila shifauka shifau la yurandira min sakaman Allahumma takabbal minna innaka antas samiul alim Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak iyakum wa iyakum. Assalamu alaikum Aidwan. Salut ya imam boni alhamdulillah tomoni biso ka ba islam ba oti ko sambela to ngene ko flexi bande ko balandi mo muke bayeba alhamdulillah oyo zambe arubina ba islam azawana mokolo oyo ibrahima akanaki ko bandile ro tata mo amka sambela kazaji apesa ki bola mo mingi na ba islam na moto oyo akojende avant dernier jour be aye mokolo asambela asambeli ili futeli ya mala na ba oyo ba bakilo ko wana te donc zambe atalishi mo kifo ba bakilo ko le feti oyo zali feti ya bola mo ebele na misema nyonso ya mo na ozwango ko lisibili asambela ngo pepe ndo feti yango na kasi omoni ba islam baze bebele siko na lukumu ya Allah na kumsa zambe ya batamo pa ya zali wa pasazo bénéfice ya kolika ko no tuwe sabi na mokoelo bénéfice na moto panda 3 jours oli antaba ko mataba oli atomeli na marab mais ko mera do koite o manipaka to mera wana te sababu to mera do ezali ya marab to mera mai to mera secret dia bosni mokoelo na mo tabi bele to ba bibisma ya monde entier et to sangi zambe ati ya biso kimia na makambo zile na moto et toucher ba musulman ni ba chrétien et toucher biso te zambe pa biso na mosika après ça chifa na ba sali sambela wote inshallah ne ko ya ko sima do ba sali sambela na alhamdulillah rabbil alamin ya assalamu alaykum na alhamdulillah to zo sima to pa ya zambe na mokolo na mito kaka basi zali mokolo oyo oyo kota wana kombi kota mabezo mbela epai ya koko na biso yo no ko batela ndako omoni papa amimia te yo mama otikana ndako na bana na yo mama na kata ndako batela metango yo sambete siko ya moyo koye alobaki epai na ye ete aleka na kopesa mwana na ye mbeka mpe nzambe alekaka na kopesa meme oyo ye asasaki yango ezali sino oyo nzambe atiki yango ti lelo tozali kokontinue yango mpe profete na biso makamani profete asuka oyo asukisi baprofete nyonso kimi ya nzambe ezala likolo na ye ezalaki mpe mbela oyo nzambe akitiaki kaka pai na ye nzambe alekaka kopambola bamizima nyonso aleka na kolimbisa bango na masumu nyonso oyo basalaki na mbula eleki mpe ya mbula ezali koya lokola ye moko nzambe alaki yango ete no na moto oyo akangi suyama oyo elekeki na mokolo alobi jeudi me nzambe akolimbisaka mabunga tika ete nzambe aleka kolimbisa. Assalamu alaikum. Merci bandeko balanda Esther Luzolo TV bino mo bouti kolanda ba musulman ndenge basili ko sambela fête na bango ya Adara ndenge bino boki bango bouti koloba ndenge fête leki kitoko koleka bo s'abonner toujours na Esther Luzolo TV boko za la décité a ndesika bo mesena ko zoba news ya kitoko bo s'abonner toujours na Esther Luzolo TV, c'est toujours votre humble serviteur Moussa Manzambi Gloire o mesena ko pesi la bino, sans oublier na derrière la caméra nous avons vu Inex Maimona papa na Wisdom, sans oublier MP4 Centrale, Magloire Kike la Paluko et King Toussaint. Vous s'abonnez toujours à Esther Luzolo TV, beaucoup de la cité, na bosanité Blaise Mindi na kata Paris, tozo zela toujours ba héros la kakibiso. Na bosanité Mama Sandrine Mabeka, Bambote Bele Bodike Mabeka na kata Lyon wana.
biso tozela toujours masolo tobetaki Rodrigue Mabeka na kati ya Lyon, Roda Mabeka na kati ya Paris wana, Anel Kaba Fossette le grand journaliste na kati ya Paris wana, ya bambote belé yango wana soki na bwaki te na kozwa zéro na moni kuna Boutique Mabeka na bosanité Cédric Mabeka famille Mabeka nyonso bambote belé bosa abonner toujours na Esther Luzolo TV bokozala de cité sans oublier Gaucher Esther Luzolo molongani ya Santo Nord Tek na moni kuna Bobette Tek Luzolo na Paris, Pasteur na bien Luzolo Kubiena na bosanité bambote belé, Serge Dewawa na kati ya Strasbourg tozela toujours ba Cameroun la kaki biso movie Garita Mako mon oncle na kati ya Boshumu wana maman Nono Kivuvu Livi tous vos mères double Livi tous vos mères double Moussa Manzambi yo azolela toujours na bosanité Kevin Randy Victoria bana ya mama Livi tous vos na moni kuna Belle Mayanga na kati ya États-Unis, Carmel Mbuta mama na Kelian na kati ya Paris toujours, Tété Thérèse Mwasi Kitoko na kati ya États-Unis molongani ya Rigen Mayanga na moni kuna Mexidi Mayanga moni Rigen Mayanga na bosanité Maestro Zico na moni kuna Blaise Mindi mama Godelive Masamba député Banjuz na kati ya Tiriki saba na mai bakoto batsamisa besika to mesana ko chaka wana ekosala kitoko toujours Dash Mangono Maître Swag parents belge na bosanyote natif belge pana eloko Pamba Jean-Louis Tana Jocelyne Makuta ma petite sœur propre na kata Luanda wana mama Longi Anto ma mère propre na bosanité Noela Mani Turukia na moni kuna Salama Mondele molongani ya Joana papa na Dadiva na kata Lunda ma sœur Isabelle Luzaï Sulando na kata Brésil na bosanité mama Julie Dimbu Grace na kata ya France wana Dode Dimbu de Douala venanga kati mutambongo makasi na kata Luanda wana babu ya basambadi Inex Maimona lobi aza toujours ba heureux ko sala ye kitoko trop vini wa chez petit na double nationalité Luanda gisa selo ko Pamba ya fali vanute mesani famille mesani nyonso bambote belé Charlie Visignati na kata Paris autrement dit Chahi na bosanyote masa na ngaya mokili tongo soki na bwaki yote na kozwa zéro nazo sela toujours ba héros la kaki biso Nenete Marine Debani na kata Paris wana bo s'abonner toujours na Esther Luzolo TV bokozala de cité bayo. Yeba tata yeba mama Lusibule makutulu wa papa Antoine Sikavova La main solo Copperfield Yeba Zeni Eya Timba Eya Njusi Lusibule makutulu we Mono kuzoli lumamuko Kama tato Oh ya ya edunyonga ya ya Gebibo babe tulanda kindumba tata Ayaya bedunyonga ya Gebibo babe tulanda kindumba tata Ayaya ketu yakala kindumba tata Ayaya ketu yakala kindumba tata Mama ketu yakala kindumba tata Mama kakata ketu yakala kindumba tata Ayaya bedunyonga ya Gebibo babe tulanda kindumba tata Ayaya ketu yakala kindumba tata Mama kokota kokula kindumba tata Ome kanangai Okukatana Peyo kusoko Je m'appelle Papa Antoine International Ingénieur Kero Ndokiandombe La main solo Jeudi Urchortobe Novembre 16h30 Na 15h Namoni mwana moku ya mubala yininga na vision na ndoto atuningai Pa Antoine eskiza olali ninyo Ngana tuniye Yo Keba Sikunika nkomi nyamangwako mmeno mawola Keba